Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakachaba analyse vrai alors. Naoti kolanda ba émission choc ya bandeko nanga ba Gaulois. Oyo balingaka atali atam kolomo kote komona récite ya Fally Ipupa. Lelo tozolobela Fally, tozolobela mboka. Nga naza kolobela Fally na point na sens oyo azali banda. Il est dans les pays anglophones, il est dans un autre continent. Aza ko représente musique na biso. Tomoni Arena a beti yango plus de 40 donc ata 30 na lo baka 40 000 personnes. 40 000 personnes papa, ce n'est pas de l'eau à boire. Ce n'est pas une messe à faire. Moke na mboka anglophone Ovo Arena. Fally avec sa capacité artistique, avec sa performance musicale, a beti yango totali. Et on dit, batu bazolo ba beti yango moitié, a beti yango moitié ba tie ba dra, ce n'est pas grave. Tolu ka musicien ya génération a Fally, oyo akokende ko meka, exploit oyo Fally, Fally a meka yikuna, tozwa yango, tozwa epe to tia kuna, tozwa ba analyse to sala. Lelo na ngina lobela bandeko na nga ba golwa surtout. Bazako loba bilobela soit disant que Fally azoko kakoyemba te bazo yembela kaye partout dans le monde, partout dans le monde, ba musicien tout dans le monde, soki bazana nzembo ya bien, soki bazana ba nzembo ekanga bandeko na nga public eyembaka. Awa fera yembaki na stade de martyr, public bayembaki ba nzembo na ye, mais wana eza public kinwa. Tout le monde connaît tout le monde. Tout le monde connaît chanter presque tout le monde. Mais les autres akolobela makambo ya diaspora. Fally akeko bete la musique ba diaspora africaine. Kuna ezalaki ka ba congolais, tomona ki ba camerounais, ba ivoirien, ba togolais, ba tchadien, ba sénégalais, malien, burkinabé, toute catégorie confondue bazalaki wana. Ba Zako yemba, ba nzembo lokola amore, nzembo oyo Fally ayembela nikimenga, kola kisa susi, ayembi service, ba nzembo wana, publiko zako yemba, je mema me akupe, mukolo feri ako yemba, ako sala nzembo oyo batu bakangi, babandi ko yembela epe bongo ba retour wana, eko sala kaye bien. Pour prévenir la kisabino sika noir et blanc ke ba bangolo bazana jalousie bazoko kalisusu falite ezana point moko total akaka concert a faire egola na Côte d'Ivoire alobi ba tele mabaye manaye faire déjà yebi ke koyemba wana eza ba tubaza kokanga ba eza epesa ka ba tu force et puis eza il faut za la nzembu ya malonga sika faire azana nzembo ya malonga te oyo ba ivoire ba koyemba yango bomoni ba te bafanda ki na bango eza ki neti ba musique ya fere eza neti karaoke eza eloko ko situ ya se mutu te eza ba nzembo ko telemisa mutu na kiti te pardon ba nzembo fere aza ko beta eza ba nzembo ya ghetto ba nzembo eza bien merumba oyo fere aza ko beta eza rumba oyo ya kala. Lelo monde eza ko évoluer. So ki fere nana comprendre te ke monde eza ko changer. Fere ko tika na problème. Botia nano ba like, botia ba commentaire. Oya ko finga pe afinga me botia ba like quand même pour na tala ki batu ba yokinga. Botia pe ba commentaire na yoka nano ba point de vue na bino. Pona tao na oti ko sala déjà. Sika to kota pe nana muzindo ya makambo oyo. Parce que ba Gaulois ba komi sensé koyeba musique koleka mutu nyonso. Ba Gaulois ba komi sensé ko pesa nini bango ba pesa ka leçon na ba musicien nyonso. Donc il ne peut pas point na musique oyo eza ko beta na 1980 na États-Unis. Yango musique eza ko beta lelo te. Ba skala ezalaki na rap. Les lobes qui sont dans le hip-hop, ils ont changé la même chose, mais style ont changé. Parce que ils ont tambourlant, ils ont mon côté. La musique est dans le
20 ans passés, boze koyoka ba salsa, ba jazz, lelo ba musique wana et comment na système mususu. Même ba Amérique, ba basside américain, ba comprenant ndenge ya kobeta ba salsa na bango, ba rumba na bango et comment na dimension mususu. Kutu ba komi ko pesa ngo ba kombo ya sika. Ba komi ko changer makambu parce que monde ezo kene na makambu. Ezo tambola na makambu nyoso. Otikali sima okoregreti. Awa ngana za kosolola pembe nazana ngana probleme na mutu te ezaka ka to solola to zala na no logique awa batu baza ko ganga na musique kutu ya mwasi oyo Nicki Minaj konsene auto kobeta na Boston batu baza ko yemba banzembu na ye faire gola il faut sala nini mise à jour ya banzembu. Faire ça mutoyo azaka akangamaka place moko kolia ko ya ko mi fungola akota na ba horizon ya sika mutulokola inosbi aye a dominer directement héritier ce n'est même pas longtemps qu'il a bandi musique carrière solo mais les lois ko beta faire na na ba platform. Est-ce que c'est possible? C'est parce que ye azo kanisa kaka soki ayembi nde akomi bon. Réalité makambu oko yemba bien mais soki ozana ba element ya kokomisa yo grand ezate. Soki ozangi ba element okomisa yo grand okotika la petit. Lelo fera fallait pour pas comprendre. Fallait à comprendre qu'est-ce signifie kozala grand. Fallait à comprendre qu'est-ce signifie kozala différent na ba fer egola. Fallait à comprendre qu'est-ce que signification kozala. Il y a kozala les prochains parmi la liste era ba kozala les prochains parmi les premiers sont les premiers parmi bilokwana. Lelo asia se débarquer musika soki balobeli wera Kofi fallait directement ça ko mawana c'est faire écoute ba kotala été parce que Fabregas a l'équipe faire gola Ronan banene o nani binafile a l'équipe nani faire gola ko na ki lelo bozi nani lisusu héritier na koloba te po héritier asia l'équipe na musika sika bozo comparer mutu lokola faire kaka na ki lelo boke ne comparer na mutu lokola fali ngai fali côté famille to soit na ka parce que eza makambo ya makila famille na biso mais côté musique soto bani koyoka musique to che musique point par point babeta ka pe mutu atele maka na likambo ayebi na likambo za ko sepela nango et pas ya faire mutu akotele ma na likambo nini musique nini faire za nango oy kotele misa mutu tala ba jeune nenga bazako kanga masima ya kofia fali pupa parce que fali il a su ko canaliser musique na ye mais faire musique neza kalangi kala canaliser wapi ezo ye banate e kala eza kala canaliser place nini ezate musique comme kaka ya nini ya ba mabanga musique ya mabanga bota la podium ya faire gola désordre batu bayaka on dirait donc on dirait ezana nu ngana ebite bota la podium ya fali po bota la podium ya fali batu bazo ya bibia ya tena podium ya fali baza ko respecter yango ce n'est pas n'importe qui mutaza ko mata na podium ya fali bota la ba podium ya fali kaka ezate ke naza ko loba pona boina te bota la bino moko podium ya fali avant boya ko répondre na bota la podium ya fali avant boya na bilobela fali azo beta musique kitoko fere aza ko gafe fere soki asali ke bate akotika na dans les oubliettes kala mingi te fere akotika akokota na ba oubliette ya musique kala mingi te awa fali abeti soki fere o mitie opposant konkira ya fali pupa o komi na nyongo mibale yu arena na ovo arena oza o komi na de nyongo et puis ba place fali pupa beta ba spek ba nini ba festival fali atenda ko beta yona no komata na mokote mais osa ko se comparer na mutu lokola yi
Fali azana azako zwa azui disque d'or azui disque à platine kala mengi te likole ko zwa disque musus yona no zwa te loko moko te solo kuti ya disque zate mi yondo zo cha batunde bazako tia tia yo pemeni ya Fali kam fa feri zala mutu zonga sima ozana makambo ebele ya mabe osala yangwe bloka yo nzela makambo eza ebele Fali feri gola. Yona were fobo bongisa. Bongisa na kofi, ce n'est pas parce que mutazo lobisa yo nde bokomi bien. Osala mabe mingi kofi. Osala mabe mingi wera. Batu bapesa yo vi. Batu balakisa yo. Na miswa batu. Batu abimisa yo. Me osala bango. Ba emisio ezawane kotika la kokoli mwate ezawana. Me mutu mususu fere Fali toza kobenga ye engra chaque jour. Mais jamais atika la koya na munokone a fini kofi a fini wera jamais. A koti na ne batu mususu me yo fere oleka yo moko oleka koloba. C'est ça la différence entre yo na Fali. Fali très malin, très sage, très intelligent. Mais yo obimine ki mezise ya batu. Baba yo batinda kinaka. So ki fere gola olingi ko kende liboso. Tika compétition ye kolande ba secret ya Fali. Soki olingi ko kende liboso tika compétition oyo ko kokate ndima kozala na mulongo lokola ba Fabregas babina file ye kola strategie ya Fali ya Fali Ipupa bongo ko kende liboso ogima lobaka te naza koloba pe naza kopesa ba point de vue oyo je suis sûr que kosalisa Fali gola dans les jours à venir. Nam tu la mino gilma si soki bo sabone te boza bandoki si bo partage te boza bandoki si bo tie ba commentaire te bo tie ata nefiske ba jeune osalanga bien. On est ensemble, c'est moi votre frère Gilma Sange de Lumière, Maître Joray. Bye.